L'histoire du jour na Dikina TV, la championa. Kisi ya bolingo, camarade na ngai, pire camarade na ngai atielaki mobali, nga nde nalie yango. Nakomi amoureuse ya camarade na ngai ya mwasi. Nakomi kolula moninga mwasi. He anjane anjana kambole zambilolongo latoyalaka. Ndeko mwasi alobi mobali na ye batielaki kisi ya bolingo epa camarade na ye. Olie sikoyo mobali alia biloko, ye alie biloko wana, alie mbala moko mapendo, mbala moko bolingo emati ye, akomi kolula moninga na ye mwasi. Suivez l'histoire du jour, okozala desi te. Soki mbala liboso omona ngai, s'abonner awa makambo ezali. Suivez. Bonjour, bonjour, bonsoir, bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre la vôtre. La championne, autrement dit, Dikina Donné, Kandono Tete la Kema Fumbe, en direct de la Suède. Gros coucou na ba abonnés nyonso ya Dikina TV partout dans le monde. Esika bozali. Et bienvenue na ba nouveaux abonnés. Sentez-vous à l'aise. Ici, c'est la famille. On parle de tout et de rien. Un grand merci na mon sponsor officiel, Mutuka ya Talo. 4x4 double pression benze benzola ya mboka oyo ya Suède. Yaya, wumela na yo. Bana ya Congo, bana ya Afrique, bana monde entier, bana mokili momba. Boyoka lisolo. Ndeko mwasi alobi la championa. Tobondelaka mpo na mibali na biso. Kisi ya bolingo basalelaki mobali na ngai, olie ezwa mobali eke kozwa ngai. Nakomi kolanda moninga mwasi lokola mbwa. Nakomi kolanda moninga mwasi lokola mbwa. Kisi ya bolingo bandeko. Camarade na ngai, pire camarade na ngai, ayaka na ndako, bana bayebi ye, nga pe nayebi oyo ya ye, mais azalaki femme seule, azalaki divorcée. Nzoka alingaka mobali na ngai na motema, ngai nasalaka nini nayebaka ti. Ntango aokende Kinshasa année passée, mobali na ngai asengai, alobi ke te nde okei boye, ntango oya omemela ngai nyama zamba, mpo nalingaka nyama zamba mingi. Ngai la championa nalingaka na ngai nyama zamba te, namonaka na ngai eloko elengi na yango te, nalingaka na ngai yango te. Camarade na ngai ake Kinshasa, ayeli mobali makako ya moto moya, donc makako oyo eza donc bayiti yango kaka likolo likolo ndenge wana. Mobali asali nini? Donc nga nde nazwaki, oh, te papa nayeli yo, napesi, ok merci vraiment, Nzambe apambola. Nde ezalaka kaka. Nabongisi mpe biloko wana, nalambaki yango mokolo moko te, nalambaki yango mbala moko te, jeko elekaki ata ba 2 3 semaines. Mais à chaque fois moninga aza kobenga, ah Igeti, ndenge nini makako wana oyokaki yango ndenge nini, papa oyokaki yango ndenge nini? O te non, nalambi te. Ayo mpe eloko moninga alingaka, salela ye yango ate nakosala. Nakosala mwa bolembe ezalaki na nzoto. La championne naye kosala yango, nasali yango na mosaka na ngai ngai nde mobali na nga asengaki. Yaya, ntango mobali akendaki mosala aye, donc na nzela deja natuni ye kaka soki akokaki kosala mwa basha asomba mai mpo mai esilaki. La championne na comprena te, mobali na nga apesa nga réponse moko ya nini ya mabe, nga mpe nazongisela ye, donc tosali mwa échange de parole. Bongo mosala no nini, hein? Soki nalobi osala mwa basha osomba mwa mai osomba mwa miliki, hein? Nde esali nini, hein? Bana na yo koobimisa ne fils qu'un petit rien te mpo osombela bango mai osombela bango mbiliki, heure nyonso oza na mbongo te, oza na mbongo te. Sikoyo mosala yango okendelaka banani? Donc moi échange de parole avant mobali aya. Donc esengaki ke heure il fallait aya, ayaki na ye te. Nasalaki makaku na nini na mosaka na ngai ngai na mwa nzungu moko ya mokie, po ezalaki na mosuni mpe ya monene te, mwa nzungu moko ya mokie. Mobali lokola ayaki na heure ayaki te, mais azongaki mwa ba retard, mwa bakanda omweka ndenge ezalaka. Natuni ye soki na servi yo, alobi akosala nini, akolia te, aboyi na ye. Nabi afanda na ye. Oyo nazwa biloko wana, nakotisa yango na nini oyo na congélateur. Nakotisa na congélateur te. Nga moto na nde kolamba, la championne. Ntango nabeti mpenza supu, nalinga makaku te, nalinga makaku te, la championne. Mpo na ya poto mpenza, mwana moke, banyama zamba namona yango soki ndenge nini, nalinga yango te. Mais ntango nalambi, nga mo nasepeli nango, ngai moko nalie makako na mosaka na ngai ngai. Mbote mingi na papa na nga Pierre Okito, azotala nga depuis Belgique. Na mosaka na ngai ngai, nga moko, la championne, nalie yango. Mobali lokola aboyaki, lobi nango ndenge moko nakei mosala, nazongi, nasoki mpe na bana. Donc sans autant, donc tosalaki mwa bakanda, donc mutu mutu, donc chacun pour soi, Dieu pour tous. Ye kuna na côté na ye, nga mpe na côté na ngai. Namoni mpe mabe nasalaki ete maboyaki nanga mpe kobondela bi azala ne ndenge wana. Nakipe bana ndenge ezalaka kaka, oyo akolia na lie. Donc nga moko nakomi kosokasoka makaya nini oyo makako wana. Deuxième jour yango wana nalie. Butu ekoki, nalali, natuni na servir, ye aboyi na ye. Ah, lokola aboyi, natiki. Lobi mpe lokola etikalaki libanda, makako wana esali nini? Ebebaki, esalaki mwa sola ngai, esaliki nabwaki yango. Mobali na nga alie yango te. Nakomi kolinga camarade na ngai na ba appel, kobenga. Donc nakomi, hein? Nakomi kose soucier plus na ye, kobenga et tout. La championne, na oyebisa oke mokolo moko na dépensa 480 € mpo na moninga na ngai. Naza mwana mwasi, la championne, mais totamboli na moninga, nasombeli ye ba dessus, naolinga meka na miso na ngai, asombi robe, il faut nakanga tirette. Donc nakomi na ba sentiment moko boye, nazolinga moninga na ngai mwasi, la championne. Ngai na mobali na ngai tolobanaka de tout et de rien, tosololaka mpenza, tobetaka lisolo comme il faut. Nayebisi mpe moninga mobali na ngai na bi: "Papa, nakomi kozala attirée na bana basi." Mobali na ngai aseka ngai, la championne, alongwa na kiti, akoya ntina tapis. Esi nabi: "Papa, je te dis la vérité, basi bakomi ko attirer ngai." Natangaki komba moninga na ngai te pour éviter, mais namonaki eloko moko étrange. Donc ngai moko na motema na ngai nakomi mpenza kolula moninga mwasi, naosimbasimba ye, mais ye azo comprendre te ke naosimba ye na ndenge ya bolingo. Ye azomonaka moninga, naomekisa elamba dessus na biso, hey, soutien efandi malamu, nazosimbasimba ye, la championne. Nayesa mobali na ngai nakomi ozala attirée ya bana basi. Mobali na ngai longwa na canapé, akwea na se likolo ya koseka. Nabi: "Papa, je suis sérieuse, je suis sérieuse, nazotombe amoureux ya ba fille, nakomi kolinga basi." Abeloko nini, ndenge nini? Aseka, akanisa kaka aventure. Ya championne, tobima na mobali na moninga na ngai, nakomi kosala moninga basadaka, nakomi kosala moninga basadaka. Donc naolinga nasepelisa moninga, nakomi kolula moninga na nga mwasi, la championne. Mibali na biso, bamama, yebisa bamama ya mokili mobimba, ngai naobetelo lisolo. Nazalaki victime ya biloko ya kisi ya bolingo. Mwana mwasi, nakomi kolinga moninga na nga mwasi. Yango bamama, tobondelaka mingi mpona mibali na biso. Mobali mosusu akei, eza ye te. Ngai, la championne, mwasi, nakomi olinga moninga na nga mwasi. Soki omoni image esali neti kobeba mokie, donc naza lisusu na charge te, charge ezokata, nameka kobeta mpo lisolo esila. La championne, tokenda mokolo moko, tobima, nasali ya basadaka. Donc mobali kwa na o dépenser mpona mwasi, nasombeli ye oyo akokaki kosomba. Donc nasala ba dépense na ascenseur, nake ko accompagner ye. Donc nga mobali na ascenseur, nasimbi no liboso na poitrine, donc na ndenge ke na ndenge moko ezala remarquable te ke nazosimba. Soki nde nasimbi mpenza na poitrine, nalekisi maboko nano na poitrine, akomprenaki nanu te, la championne. Napusana mpenza pembeni neti na embrasser ye. Nde moninga nanga azozona: "Oh, makambo nini ozosala? Naomona osesi, makambo nini ozosala?" Lokola ye na nde ko envier mobali na nga, abenga mobali na nga mpona ba e yango mwasi na yo akomi kolinga ngai, alinga embrasser ngai na ascenseur na ndenge nini? Avant kutu nakóma, la championne, avant nakóma, ye esi abengaki mobali. Nde mobali ayebisanga abi: "Makambo oyo ozoloba oyo eza ya solo na ndenge nini? Moninga na oti kobenga yo, ozo osimba ye na ndenge mabe mpo okomi ntina niveau kolinga ko embrasser ye." La championne, heureusement mobali na ngai aza compréhension. Na bi: "Papa, nayebisaki yo, eza na force moko nao comprendre te. Nde nayebisaki yo, nakomi kolinga basi, nazo comprendre te." Nde mobali na ngai alobiki eza sérieux. Pasteur na biso azalaki contacté, aye na pokwa wana na ndako. Natalisa na bi: "Papa, c'est plus fort que moi, je comprends pas qu'est-ce qui m'arrive. Nasololaki na mobali na ngai ke nakomi attiré, basi bakomi koattirer ngai." Mobali na ngai azoseka. Attirance wana soki ezokende particulièrement epa camarade na ngai. Papa, nalingi na embrasser pasteur na sincère du jamais vu. Eloko oyo nga nakondanaka yango ndenge nini? Oyo te, eza basigne ya malamu te. Wana eza œuvre ya diable. Faut tosala nini? Tobondela, toluka programme mpo balandela yo. Là, ce n'est pas normal, ça, ce n'est pas l'esprit de Dieu. Wana eza esprit moko diabolique, donc oza habité na esprit moko ya mabe. La championne, mpona koépargner yo na masolo, koépargner yo ezala molai, nakota, babondela mpo na ngai. Ntango babondeli mpo na ngai, nde nini na monoko na ngai naoloba na mongongo camarade na ngai: "Nani atindaki ye biloko wana? Ezalaki prévu mobali na ye nde alia yango, ezalaki biloko mpo na ye te. Lokwa ye aliaki biloko wana, nde biloko wana esali nini? Ebalukeli ye. Nde kisi oyo efali ezwa mobali esali nini? Ekozwa moninga mwasi. Akomolinga mwasi, atie monoko, embrasse moninga nde na sincère." Abila championne, nabenga moninga nanga mpona affronter ye. Alobi: "Nayebi makambo oloba te, makambo oloba na nayebi te. Nga soki nayaki na makako mpo mobali na yo asalaki nini? Asengai nga nyama zamba mpo ayebi, la championne, ke nga naliaka nyama zamba te. Ayebaki ke biloko wana moto akolia yango uniquement ka mobali na ngai. Mais Nzambe kaka nde alingaki te. Mwa discuter moke kaka, natuna ye so akosomba mai na miliki oyo naa na mbongo. Tale, nga mpe natomboki. Yo ozalaka ka na mbongo te, mai bana na yo miliki mai, soki osombi mabe nini?" Nde incompréhension ekota. Alia biloko wana te. Nga moko na chauffeur nalia yango nkola liboso ya mibale. Troisième jour nde eyaki kobeba mpo nakotisaki yango na frigo te ou congélateur. Nde biloko wana ebwaka, mobali yanga atikala kolia te. Yango naye kopesa témoignage. Heure moko tozalaka nanu, soki likambo ekomi, omoni libala no ekomi mbutu-mbutu, mobali na yo alangwe mwasi moko boye, otali, olobi te: "Na niveau mobali na nga mpe na âge oyo ya ye, eza âge ya puberté te. Mwasi mosusu akolangwisa boye te, eza nini?" La champion na ngai, nalingi mwasi, nakomi kosimba moninga na mwasi na bapoitrine, nakomi kosombele badessus juste mpo alata na miso na ngai, namona nzoto nesalanga bien. Eloko etikala kosalemela ngai te. Mpo na nini? Makako ya mosaka naliaki ezalaki travail mpo na mobali na nga. Lokola mobali na ngai alieta lekisi wana, nde sikoyo etravailler nga, nakomi kolinga camarade na ngai oyo efale mobali na nga kweya nde mayangi pane, ngai nde nakomi kolinga ye, kobima, kosombele biloko. Beta lisolo, témoignage. Nzambe asunga biso, tobondela mpona mabala na biso. Yo ozokanisa oza na eloko te, yo kutu tozobakenda na libala pasi, mais ya na moto mosusu azomona, aza koenvier yo. Nga moko elekela nga, la championne, monoko na nga mpenza etengami boye mpo na embrasser camarade na ngai ya bambula ebele. Na embrasser ye, nazosepela komona nde azolangola bilamba, azolata, nde azokende omekameka biloko. Nakomi kodépenser mpo na ye, mpo namonaka nzoto na ye nde ezalaka chambre te, esika azolata kuna, esika bamekaka bilamba. Nga mpe natie boye te, mais eza kitoko mpo omonaka nzoto nde ezosala nga bien. Tokeba na mokili oyo. Yango soki omoni mobali na yo akomi motu likolo likolo, soki oza na moto akobondela te, loba na Chicago Joe, évangéliste ya Dikina TV, akosala nini? Akobondela mpo na yo. Évangéliste ya faya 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 na Allemagne, Héritier Ngoyo, akobondela mpo na yo, parce que mokili oyo eza na makambo ebele. Ndeko mwasi alobi: "Mawa, pasi. Nazwa délivrance na ngai, nakoma ngo koyoka ye nde kanda, akoma kopesa nga kanda ke camarade esilaka te, esila." Yango naye kopesa témoignage yanga na Likina TV. Bopartager lisolo oyo. Mobali akomi kaka boye, mobali ya 40, mobali ya 30 aovivre bolingo lokola mwana 15. Tala, alobi eza normal te. Papa ya 60 akomi kokima ti ndako mpo azwi mwasi. Yaya, eza normal te. Mokili oyo, soki femme de chambre azokende kozwa kisi mpo azwa mosala, akombeli forte raison biso basi nde tolela mabala. À tel point que boza na likanisi te. Vraiment, nalingi bino ya trop. Aime, partage lisolo. Soki eza mbala liboso mona ngai, tokutani mbala nsima. Communiqué ezali ke na bapapa misato, mibali misato bazoluka basi mibale. Baza na 50 ans, moko aza na 50 ans, mosusu aza na 50 ans plus, azoluka mwasi. Donc à partir ya 35 ans 45 ans, soki oza intéressé, sala ngai signe. Oyo ya 37 ans aza koluka mwasi, alobi ezala à partir ya 25 ans ti na 35 ans. Donc mwasi azala vraiment mokolo na ye te, mais soki ata oza na bana, eza problème te. Aza na Europe, mobali kitoko, bafuti ezali. Soki vraiment boza intéressé, benganga ya kobukana te, mpo mabukana kufa, mabukana daya depuis bakunda ye. Vraiment, nalingi bino ya trop. Tokotani mbala nsima na banouveau numéro. Bye bye.